Lisolo ya Nantes ekobetama lisusu te. Ah bon, selon yo bayebisi yo bongo. Oh. Asala ba rando ba professionnel. Tanga moto lokola bato baobanga mais Chantal o répondre chimène point. Nga bite po ba démon. Apesaki ndoki na mokolo. Nga corbeille na 12 minutes. Nga na na 21 minutes Melun, direction Melun. Wow. Dimanche yango elengi eh. Tambola dimanche yango goût. Eh. Ya ba fier sandikila nga nanga ebanga yo. Bino mesa bino mona bien. Neti yo na na bimission na internet yo chimène. Ngam na sali yo na internet. Ponga na fula. Na bien na longola na longola camarade na nga Karine. La baronne, na tie mopanzi bino nyonso na botikali wana. Les sacs de même mbadi même fufu bino nyonso. Sauf Karine bino tout wana bozalaka na internet. Bokozala na ndeko wana façade wanga. Bokozala na ndeko wana façade boye, beauté boye, elengi boye. Hmm, nayebisa bino bandeko na nga naotambola na nzela bafani baokabela nga balare Nakutana na fan na nga moko boye na nzela, tozalaki na rendez-vous na makambo na biso. Bino botambolaka na nzela ba fan bakabla bino bambongo bino neti 50 euro oyo oh. euti nango na poche ya papa paradis te euti nango mpe na poche na ngai te euti na poche ya fan lelo fan abambi ngai tiens kesomba ya baleki na ngai miliki bafani mama e direction normalement bon train oyo oyo komi osala correspondance en ligne otambola na nzela mama ye mbongo yango ekumbo esu otambola na nzela bafani baokabelo mbongo Eh, na nzela fana ya bima paradima sikoyo bina na combien boye na compte bafani batinda star mboka yaya o makila ba champion yaya eh. Omi bilamba ekomi nga so ebele banda na bengana mwana mwasi oyo chimene oyo malanda ngumbo bisenga senga sengaka meme na rouge à lèvre meme na vernis fo nakabela ye donc banda na bengana nakomi na baekonomi na biloko ya matoi ebele nanga kasi nga nazalaka bongo so na na rando na bino na babokili nyonso bafingama bo boyebi te okoma mpe na mire yo chantal yo boye ebemba chantal niama ebemba koko na yo niama okufa ebemba mama na yo niama akolinga jamais mobali oshima na bota na ye bana ata libata ata mbwa ata kumwasa ndumba atelemaka na vitrine ko akoboya akoboya ni 100 euro akoboya 100 euro mpo na mobali abongo mobali alokola lipa baguette lokola buda tozoyeba race ya mobali yana toshima na obota na ye mwana tala parcours na ozalaka na donc avant bota na papa na nji wana ozalaka na mwasi na ye te ozalaka mwasi ya mokala moko be niama momemi drogue na poto niama tala fi mwa mokala bamemisa ye drogue balatisa ye drogue epona banda kobenga bandaka loyambi nga te leka na na live na mobenga ngai te meka nde nga nga bamekaka te ere moko bokola eh. na bato mpe balobi ya non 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 mama paradis moto akoko aza te moto akoko na monoko aza te na kitoko na beauté na nini aza te nyoka sino koyela nga complexe ya ndako bino bavandaka na studio mais studio na nga eleki bandako na bino na cher studio na nga navanda na ville ya cher studio na nga eleki bandako na bino na cher studio na nga biloko na nga evanda na ndako eleki bandako na bino na cher ngoli bino bata pampa lokola bata pasi lokola bino bazema biloko bazema ti ta bazema oyo bafi ya 3d baleki bango na kitoko kasi bino boyelanga complexe obanga lisolo ya nante o oh. oloba trop na obanga lisolo ya nante yo oliboma eh, bandi baner yo nini yango esolo bongo bama ya urbain yango tozoningisa o cerveau bongo iyo ngai nanga ebanga yo lisolo ya nante oya na lisolo ya nante akoya niama tala mwasi alala na mbwa tala oyo niama batika ye domestique na mbwa akengela bana lala na ye fia salite parcours na yo bien te fia maladi leki no akokofuta ndako na kisasa te babengani ye. Ici c'est Paris. Ozo comprendre? Fille moko azalaka l'aise atambolaka na, na Paris tranquille. Eh, ta fille atiaka butu shimano otiaka butu mona ovimbisi tala butu babutu wana erevesaka te fille ya butu bakenda kobwaki na campagne kuna esika avanda exotique ezalaka te niama aza une heure na gare mpo kezwa train fille ya mboka tie na poto bakenda kobwaka na mboka na poto mobali akesombela yo ndako soit disant mobali asombeli nga ndako basombeli yo ndako eza kombo na crédit wana o ngo grimace bato ndako iriba azwa na crédit yo ngo grimasele biso hein maliaka matembele hein lona matembele na lupangu na bino te matembele mais yayo eleka lona matembele na kati ya jardin na lokumisa mama lopango nema mama lopango ya mikinza mama lopango lopango wana esala meme pas 10 heures okwea na se wana lopango wana ndaka ba pigeon wana oyo lopango wana ndako ezanga biloko esthétique na kati tala salon yango ekangama mabe tala salon salon mokie lokola bacarton ya bana ya balivraison azanga kiti ya malonga bakiti ya kala akenda kotya na ndako tele na tala kamwa soki botyaka batele na bino na kamwaka eh. batele ya kala bongo tokomona batele balini courbe batele mikongo engunzama bino tala basi ya kala batele ya kala solo matungulu asa makolo soki afungoli boso ya matungulu monoko solo mpiodi matoi solo mbwa zolo ebimisaka solo ya crevette niama na bakalingi te mwasi asalite lokola yo chimene naloba na yo chimene kiala bino bokasi bino bokoyela nga baloyenge bambila yo mbila atunaka motu nala bandaki kosala video liboso nala bandaki kopublie foto ya bundika yaya mobali no azanga makolo maboko akobeto nga trésor abeta nga na lisu na lela yango mabe nazela yango makado yo mobali wana endikape maboko esalaka bien te maboko esalaka te nde esa makolo na ye esalaka te yango trompaka trompaka ye yo aza na likofi ya kobeta yo yo okondana mwana mwana akoma condamne ya mort afutaka crédit ya ndako ozwa niama mawelisi tala fia kowelisa ofia lelo na lobi yo fia no akomi te okomi nanu te chimene okomi te tala moto akoma ye ozomona moto akoma ozomona nde nazo dégage Chantal Chantal je suis à live là Ngesika puso chela chombo. Babi bonjour non na liboso na Goliath Kalala quoi. Mm, mobala mbinga 1m90. Goliath Kalala. Bazwi wapi o masala nga BBC. Mm, motema dudu mbisi. Bazwi wapi? Babi petit na ngai moko go, Goliath Kalala, hein? Pozwa wapi mobala mbinga bongo nayebisa bino. Ndeni bino bon dimanche hein? Boa bien. Hmm, mama paradis na bino yo nasi toa na matanga système ya noir noir ka donc toa na matanga tokufelaki ya na biso mokonzi voilà goliath kalala ye babi pibi bozwa pibi lobi mama na pibi parce que babi kala mingi te dabi à partir ya le 20 na rice orangis à partir ya le 20 d'ailleurs totumba donc na padi moko okita goliath kalala koya wana cité yaya na bango ya mwasi chantal bolangeso mama paradis ekeko ya congo bbc mbisi motema papa dudu mbisi bafaux profil nyonso bonjour basous-marin bonjour mado muluba bonjour frida bacharme bonjour babi le 22 makambo eh. babi pub vraiment na oko ya palais tovanda na kiti tosala publicité ya, ya terrain sela yango na palais na ndenge ya ndako do bomanke te le 20 oyinda le 20 eza samedi etombe samedi eh. donc tokóma mpe na otyela bino mpe adresse na miri adresse ya terrain na obamba yango na bapage na nga nyonso bapage ya chantal bola na obamba eh, adresse ya terrain wana voilà Abi tozali ba faux profil oye babi mikolo na change bino kombo bokomi ba 3D ba faux profil ba sous marin bakomi ba 3D ezaka na ndenge ya libanda bo partage mwa ndambo bola mokili bapekisa etika ma paradis toyebi koya danger ngai bia boyebaka na danger eh, moni mbango mo monoko moni fasadi oyo moni bouche oyo bouche oyo bouche oyo bouche oyo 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 epeselaka bato mabe so naye na gaze oyo olali kao orange siko makambo eza te meme karine mokonzi aboyaka ma paradis kopesaka makambo te babi ola baron eyokani se eyokana deja bafaux profil baboya bayebi makambo eza te makambo eza te. Yo fi moyo ya sans likila neti Chimene. Nanga ku mami ngeni, mami ngeni azoloba mami ngeni. Le royaume. Mwasi ya bato ya mode, vela nga mode kavenda. Mami ngeni Chantal, nanga kaka mami ngeni ba video mwa sali te. orepondaka bango te te ngeni kana korepondre eloko wana chimene eloko eloko basalela ya bikedi nabai na okei na ye oyaki na masolo ya lokuta masolo esili yela biso fartire ya bage oyaka nango oganga kosalanga mariage bage ya diama oyo evanda na loboko wana fartire te bafartire ya bamasango wana yango te bafartire ya sale eza te bafartire ya sale eza te fi moko ya sans likila ya sale fi ezalaka na mposa kofinga yo te mpo mokili ekoma oboya nga maparadi nasala bamambo ya kofingaka boye mokili eboma oboya mwasi ya boye na famille na yo chimene na famille na yo mama koko abota mama na yo chimene oyo abota koko na yo bokozala na fimo ya fasade elongi boye bato balinga yango so mama barando te mpo bayebi ke soki mwana mwasi wana aye kosala rando chantal boda ezaka dega nga babenga yango ti mpo baprésident mapa abitika nga ma balelisa mokili mpo so natomboki nayeli ma rando kobanda bobandi mpe nano nasali rando na motu te chimene meme yo bino nasali no rando te soki nomona motu mona sukoli nalatisi nalatisaka na bana na babokilo na ye nakabelaka biloko na bamama na ye na kisasa na baleki na ye oyo lisunga soki lisunga nakabela ye na biloko nyama na bakisi hmm. boelenge Elengi David. Elongi David te David elongi mabe lokola Ferrari. Ba Ferrari oyo ba ba biloko basala yango ba safodage oyo nazoleka oyo bana no tata. David elongi mabe. Lokola moto alinga sumba sikoyo nie aza constipe asali un mois asumbaka te David te elongi. Elongi nde moto akokemba nie. Jala mwana elongi. Bana mabe bana okota okota ndaka chimene mwana moko azo dégage ata beauté aza te tata elongi mabe mama elongi mabe tata manette mama manette bana kutu koloba te bipoti na misu yo ba muta bongo na kofinga bana Chantal Libola yo Chimène o ba muta bongo na kelukelo muta nakende koluka mutu bana monde te tina video oyo ozo comprendre yango te tina video oyo eza Chimène alobi akomi na statut na mike nga Chantal mpo lisolo ya Nantes telema ezowumela yebi te malikambo nini okowumelaka ezalaka gout telefone eza na réparation chimène mpo na information na yo naozela telefone ebima eza na assurance mpo ezalaka na assurance yo toza na de video etikali mpo na yo oyo nakotya mokili mobimba ebengi efingi yo badetaye yo na oyo batananti baya koloba yango oza kofungola mbango makambo esili azoluka bato apesa mbongo yo ma paradis oyo wapi oyo chantal obolo ya nga oka nabotama na nko nakolaa na kanai yo oyo liboma liboma mama abota oyo basenta mama na onyema moko abota bino nyonso bana makangu tata na bino abala bino te abala mama ya bino hein mama na yo elongo satana mama na moto apasi na leki no rich tala leki no rich ndenge mabe surtout leki no rich azwa ma photocopie ya mama na yo kutu okima okende otya okende otya ta choko leki no rich ana mabe oyo mana famille ba Nathalie Makoma wana na bien na bino mpe bato ya famille ya Nathalie Makoma okozwa mwasi elongola ndoki bongo oyo mama apesaki ndoki na libumu po Chimene bapesaki kindoki epa tata na ye na libumu Riti mpe pareil bapesaki kindoki ale boye kozwa ye famille ba Makoma boye bokotisi na kati ya famille na bino so bamoni makambo makambo mo ezoavanse te eh? seke mriti wana oyo asala soki soki fondation fondation bamiyibi na kisasa baliaka bato mbongo baboma ya bato oyo kisi eza perime na poto babwaki bakisi ya perime ele ye amemi oyo na kisasa aketekela bato ya kisasa bafia ba sans likila riti soki riti nani yango wana riti kiala wana soki maya soki riti nani yango wana nakotiela bino yo lelo na mingi nde bazobengana bango na ndako fi ya pasi lokola riti wa eh? lumière dm leader ingata na suka emero du gucci linda de souza bijou mobondo basumaka bakombo na bino mikolo echange bokomi 3d esa bino sinema elakisa te bokontrole internet bokontrole yango na ndenge nyonso la suite ya lelo ezalaki bongo nga Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Eh? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai babosi bazali eh babosi bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.